Nasololi na ndeko mobali. En tout cas, lisolo na ye, oh, ça m'a fait tellement plaisir. Je me dis, soki mibali nyonso na vie baokanisa boye, franchement, biso basi togagner. Ayebisi nga muna nga na gagnaka na nga 2000 euros, 2000 euros net, donc brut na eza ba 2400, voilà, si je me trompe pas. Ayebisi nga na un homme sérieux, mais tellement ki sérieux na nga, bacamarade na nga babi na ayuma. Na expliquer bango: bino bona ba 2000, ba 1800, misusu ba 2500, boza na basi ebele, moko, mibale, misato, moko faut offrir boye, moko faut offrir boye, moko faut bimisa boye, moko faut ozongisa. Encore lobi concert ya Koffi Olomide kozala, donc iso oza na basi ebele. Mosusu abengo nana besoin nake concert ya Koffi Olomide na ING Arena, mosusu nana besoin nasomba sapatu. Na 2000 orango ekosilelanga kaka nyonso. Donc mama na nga vomi na mwasi na nga moko, ata matata, ata toswani, nayebi ke eza kaka ye moko. Bacharge na nga nyonso eza kaka entre ye na nga, donc naza na besoin te courir epa basi mibale, misato. Lobi nake restaurant, tole ntaba, ale asengi nga 100 euro. Lobi mosusu nakutani na mosusu, asengi nga 100 euro. Temps ekomi tellement difficile, mona précarité ezali. Ba 2000 euros na nga mona yebi budget napesaka mwasi na nga, ça me suffit. Na besoin te na courir, nazala na basi misato, 4, je ne sais quoi. Ekomemela nga nulle part. En plus nazo eza na mpe kaka fatigant, mpo mosusu okobima na ye, mosusu mpe okobima na ye, mosusu mpe okobima na ye, temps wana esili. Et pourtant ndeko mobali ayebisi nga naza na nga jeune, aa na 45 ans, mais comment il réfléchit bien. En tout cas, boyebisanga na bacommentaire, bino bayaya, bino bapapa, so boza d'accord na yango. C'est vrai, je me demande, bino mibali, ntango bino boza na basi ebele, mbongo yango ya combien bogagna? Mpo basi ezalaka entretien. Une femme azalaka na ye matérialiste, mais matérialiste na ndenge kimoyibi te, mais c'est tout à fait normal. Soki oza na mwasi, il faut mwa restaurant, il faut mwa bouquet de fleurs, il faut mwa parfum, il faut tout ça. C'est des gestes d'amour, c'est normal. Eza kimatérialiste ya ndenge ya kimatérialiste te, mais eza kaka kimatérialiste parce que eza matériel offrir na mwasi, eza mpe gage d'amour, donc c'est tout à fait normal. Sikoyo bino bandeko oyo bogagnaka même ata 4000, d'accord, je vous l'accorde, même 5000, boza na basi moko, mibale, misato, ti jusqu'à 5, mais 5000 euros ekosilela bino kaka boye, vous avez rien construit dans l'affaire. Donc ndeko mobali alobi: ngai muna mbongo na nga, mwasi na nga moko, voilà, c'est tout. Soki mpe elobi esimbi te, navandi na nga calme jusqu'à ce que nakutana na mosusu, on refait une vie. Boyebisanga na bacommentaire qu'est-ce que vous en pensez na lisolo oyo.